Finika tata apesa boboto langa eza elamba ya famille oyo mwasi ya Potifara longolanga ezalaki ya bango. Conseil aux femmes toli pona basi ya solo nalingaki nazokisana lokumu epai na Nzambe oyo asali ngai grâce mpona kozala na journée ya lelo mokolo ya lelo ntango ebele bamoni yango te mais Nzambe asali biso grâce yango nalingi nazokisa lokumu epai na ye ntango nazosambela yaya ozokota deja oza connecté oza branché mpona kolanda émission na bino oyo bolingaka mingi toli mpona pasi. lokumu eza ya ye masanzoli ezali ya ye kembo ezozongaka epai na ye mokeli na nyonso ya solo ndeko na ngai mwana na ngai olandaka émission oyo toli mpona basi lelo naza lisusu awa liboso na bino mpona kopresente émission oyo yango na nyonso vraiment natombeli oboye bolamu napesi yo mbote vraiment merci pour la confiance oyo ozopesa ngai mpona kolanda ngai na kati na émission oyo tika ete nzambo nasalelaka nzambo abenga ngai azala susu favorable na kati na vie na yo et na kati na libala na yo naza toujours na même terme oyo nazolobela sur les 40 principes qu'une femme doit pratiquer pour vivre longtemps et être heureuse dans son foyer. Yaya eza eloko ya esengo na kati na libala kofanda ntango molai esengo lisusu ya koleka ntango moto aza vraiment heureuse na kati na libala na ye ya solo naza wana mpona kopesa batoli ya malamu to de bonnes instructions ndenge bible ezoloba epai na yo mwana oyo opesi na litoi na pokwa na lelo po na kolandanga na kati na émission oyo ya solo toli ezalaka na HTK nte na lobaka toli ekoko silaka so parce que nous sommes appelés ya kozala conseiller de jour au jour poto kokanda ko apprendre muto ayebaka nyonso na mokili aza te même bible des hommes nous connaissons en partie toyebaka muto ayebi nyonso eza nzambe yango toza obligé
ya koyoka ba conseil pour yango nde ekoriente biso, yango nde kosunga biso, yango nde koede biso tokoka na kotambola malamu na kati na libala na biso et toyeba nini oyo esengeli na biso tosala mpo tokoka na kowumela na kati na libala mpe tozala mpasi ya esengo pembeni ya mibali na biso. Yaya ntango tozokota mpo banda kopartage video oyo tinda video ekende musika mosi moko akokosere kati na oyo tozopesaka mokolo na mokolo na kati na émission oyo yo onano s'abonner te sepela osabone na kati na chaîne na biso ya YouTube Armée de la Foi Internationale TV esika nini yo okokuta ba video ebele ekoyeba lisusu kopambola bomoi na yo ya solo nzamba lola azala susu malamu po na yo oyo osepeli kolandanga na kati na émission oyo. Toujours dans le même thème de notre kolobela, naza na 22e principe oyo nazoloba mukolonale. Alors le thème nanga nazoloba sur 40 principes et lelo par la grâce de Dieu et na lisugi ya molimo mosantu nazolobela 22e principe. 22e principe na mwasi oyo alingi koumela tangu mulai pe azala mwasi ya esengo na kati na libala. Mwasi oyo alingi aumela na kati na libala azala mwasi esengo pembe na mobali na ye eloko esengeli asala esengeli a contribuer au changement de son mari. Donc 22e principe na yango mwasi esengeli a contribuer na changement ya fi ya mobali na ye. Ndeko na ngai na sena moi oyo to mwana na nga nazoloba yeba eke Nzambe aza na part ya responsabilité na ye et biso pe lokola batu toza na part ya responsabilité na biso. Eza na makambo mosusu oyo Nzambe na kati na souveraineté nde esengeli asalela biso. Mais eza na makambo mosusu lokola atia mayele na ye atia molimo na ye kati na biso, nous sommes appelés donc obligés ya kosala yango biso moko. Ndeko na nga ebele ya basi balinga mibali na bango base convertir. Comme si mobali asambelaka te, mobali aza na comportement ya mabe, aza vraiment na posa wana eke mobali na changer. Et surtout ceux qui mwasi wana asambelaka. Donc il y a vraiment préoccupation, il y a basi et belé. Ah, nous avons passé la grâce, mon bel n'a changé. Nous avons passé la grâce, mon bel n'a ébaillé. Nous avons passé la grâce, mon bel n'a tambo la malam, comportement des malam. Mais nous sommes tout le monde a et belé à basi malgré bazo sambela, ba moko a fourni ça effort pour contribuer na changement ya mibali na bango. Tamsum tout ça pour le bas. Bongo na kosala nini muta comprendre nazo contribuer te na changement mobile nanga na ndenge nini et là on a koloba belé ya pasi baso contribuer te na changement ya la fille ya mibali na bango baso demeurer la même personne une année 2 ans 3 ans 4 ans même 5 ans 10 ans ya mariage mais tandis que femme moi si aza déjà une chrétienne aza moi je comme ça s'appelle la responsabilité de la carte d'église mais la vie de son mari eza pour changer te eza suite il y a comportement il y a basi donc tant moi si aye aza na bonne conduite te et pas na mobile na ye eza pasi pour mobile na ye akoka na ko changer rapidement. Ndeko na ngai conduite na yo na kati na libala to pembeni ya mobile na yo ekokozala nzela oyo ekomema mobali na yo na conviction to mobali na yo ayeba Nzambe mobali na yo azala gagné epai na Nzambe na bomo eto motema na ye Nzambe akoka na ko donc comportement na zoloba bonne conduite na kati na ndako na yo ekosala eke o gagner motema ya mobali na yo ndanga o gagner motema ya mobali na yo pe alanda Nzambe na yo. Maman ozana part ya responsabilité tant que boso mobali na mobali wana
et Dieu t'a fait grâce de se convertir avant lui. Yaya, il faut fournir un effort que Zambe a ça la grâce pour mobile a changé. Mais comportement na yo, façon na ya kozali na on va faire chance wana ya ko changer. Quand partager vidéo, vraiment pendant qu'on commenter, qu'on liker, qu'on dit la vidéo et que nous musique, vraiment 22e principe oyo et qu'on sunga moi si moko akoka na ko se retrouver pe tam susu mobali na ye azano na kati na makambo vraiment ya mabebele soki ayoki yango akoyeba nini osengeli ya sala po na lisungi ya molimo mosantu akoka pe na koganye mobali na ye. Maloba na Nzambe ezolobela biso na Matthieu 5 na 13e verset to sauter to tangi 16e. Puis ezoloba vous êtes le sel de la terre. Dans verset 16 Bible dit que votre lumière luise ainsi devant les hommes afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans le ciel. Balobi bozali ba mungwa ya na mokili. Baso ba biso ba Kristo. Tozali mungwa ya mokili. Mama yo zali mungwa na kati na libala na yo. Moi na pesa kutu ba détail ebele na mungwa ya te quand on parle du sel on se comprendre utilité na godon. Biloko oyo eza na mungwa te eza na saveur ya bien te. Todi koloba yo il faut zala elengi na kati na libala na yo. Bible ezoloba toza mungwa. Bible ezoloba lumière na biso engenga bisika nyonso po batu bamona yango. Tango batu bazomona bisaleli na biso ya malamu ekosala eke kombo na Nzambe na biso ekumisama. Des bonnes œuvres de konangai. Ba bonne œuvre sakaka ba bon comportement. Yeba eke ba comportement nyonso ya mutu. Yaya ezalaka jamais caché. Okoki komi bombo koko se camoufler o eza comportement no bizaleli no na kati na libala. Mais suka eko finir na komoni sama. Soko za mwasi ya malamu bizaleli ya malamu emona na kala. So sape mwasi ya mabe bizaleli ya mabe eko moni sama. Yango soki oza na besoin eke mobali na yo pe ayeba Nzambe oyo yebi parce que yaya elo na koyebisa yo mobali koyeba Nzambe eza lipamboli. Couple oyo Christ aza na centre, couple oyo maloba na Nzambe ndezo ezo kamba bango, couple oyo maloba na Nzambe ndeza fondement na bango. Yaya to boy ite ba tempête ezalaka, ba problème ezalaka, mais le Saint-Esprit a conseillé bango pour mona ke baza na chance ya ko umela tango mulai na kati na libala pe libala na bango za na esengo. Yango yo oyo papa tamso ya Nzambe te, papa ça va comportement moko bizarre, yaya eza problème ya on travaille caractère na yo parce que yo so yebi Nzambe oza na besoin ko gagner oza na besoin que comportement de changer oza na besoin que lolenge na ye oya menaka vie na changer quitte à toi ya ko travailler sur yo caractère na yo afin que mobali na yo amona ba bonne œuvre et pas na yo yango pe et ko tinda pe a changer vie na ye parce que Bible dit que votre lumière luise ainsi devant les hommes. Lumière na yo engenga liboso ya bato. Engenga pona nini balobi ba mona bizaleli ya malamu qu'il voie de bonnes œuvres. Yaya oza lumière na kati ya libala na yo. Mobali na yo po a changer. Po o contribuer na changement na ye esengeli ne amona ba bonnes œuvres kati na yo. Amona comportement ya malamu kati na yo. Amona lolenge ya malamu kati na yo. Yango te ko exciter ye. Yango ko pousser ye petit à petit akoka na ko poussana ta mususu pe kontimela Nzambe.
Tam su peut changer comportement na ye na kati na ndako. Yaya nazo biso na poko na lelo soki comportement na yo, si ton comportement est mauvais, cela fera obstacle pour la conversion de ton mari. Soki comportement na yo eza mabe, yaya yango kozala obstacle pour le changement ya bomo ya mobali na yo. Lelo pasi ebele baso rendre mibali na bango incrédule, baso rendre mibali na bango susu na un cœur dur na oetali évangile to maloba na Nzambe po na nini à cause de leur comportement. Tant que le comportement na yo est changé, ça sera difficile pour gagner ton mari. Ça sera difficile pour que le comportement de ton mari change. Il y a osa appelé, il y a travailler caractère na yo. Lokola mwana na Nzambe, lokola moi simo Christ. Oya zo fréquenter l'église, oya yamba Yesu Christ. Lokola bobiki sabo moina ye. Oya ayebi maloba na Nzambe. Yaya osa obligé au travailler caractère na yo pour aimer ma paix changement na bomo ya mobali na yo. Noka na bomo ya mobali na yo, mais ceux qui posaka na batu na ndaku ba ko ki pe ko bongwana à partir ya bonne conduite na yo, bon comportement na yo. Ce comportement de sa malamu, yaya eza vraiment évangélisation moko o eza facile. Mais ce qui comportement de sa mabe eza pas si pour batu ba ko kana ko changer. Mobali na yo akoka na ko changer. Bible ezoloba nini na 1 Pierre chapitre 3 verset premier verset nango. Bible dit femmes soyez de même soumises à vos maris, afin que si quelqu'un n'obéisse point à la parole, il soit gagné sans parole par la conduite de leur femme. Bible dit voici bozala na komi kitisa et pai ya libali na bino. Bazoti na biso soumission pona nini? Bazoti na biso comportement malamu pona nini? Bazoti na biso de bonne conduite pona nini? Balobi enfin que soki mobali na yo azokokata kobéir te na oyo eza maloba na Nzambe tamosu basi bateya ye quelque rare de fois mpe tamosu afréquente église tamosu mpe basali na Nzambe bateya maloba na Nzambe tamosu mpe na ndako bato baya bateya ye tamosu mpe na bamétro partout esika oyo tamosusu occasion pour se présenter ayoka mpe maloba na Nzambe mais ademeura toujours incrédule tamosu suite ya comportement na yo suite ya lolenge na yo mais Bible ezoloba soki bozala na komi kitisa bozala na comportement ya malamu mpo na nini soki mobali na yo akoki te kobeir ata na maloba na Nzambe ezokota ye te mais balobi il soit gagné sans parole par la conduite de leur femme. Bakoki kozala gagné akoki kobongwama akoki ko changer na nini na conduite ya mwasi na ye. Yaya comportement na biso eza na koloba bon comportement na biso makambo na biso malamu tosalaka eza na impact makasi mpo na changement ya bomo ya mibali na biso. Lolenge mo ya malamu ozolakisa bonzambe yaya comportement na yo vis-à-vis ya mobali na yo ezotalisa vraiment ke osambelaka oza mwasi mo Kristo oza mwasi oyoka maloba na Nzambe oza mwasi ozosalela deja Nzambe yaya Bible ezoloba kaka conduite na yo ya malamu okoki koganye mobali na yo conduite na yo malamu ekosalaki ocontribue na changement ya comportement ya mobali na yo. Bible dit gagner sans la parole de Dieu, mais pas la conduite. Otéité, osamelité, mais conduite na yo. Moi nangai to bongisa comportement. Bo bongisa ba comportement na bino na kati na libala. Tant que comportement de kozala malbe, yaya o domona que c'est difficile pour mobali na yo a changer na kati na ndako.
ndenge okomona kaka ye aza mabe aza makambo makasi ayokaka te nyonso nga naloba ayokaka te yaya yosala nanu pa ya changement sala nanu pa ya changement sala nanu makasi ozala na conduite ya malamu ndenge bible elobi bakozala gagner na parole te maloba na nzambe te mais conduite na yo elingi koloba yo moko communauté évangélisation vraiment pratique neti matériel didactique pour le changement ya mobali na yo yaya façon na yo ya ko se comporter pembeni ya mobali na yo donc langage na yo ba réaction na yo devant la situation ba devant makambo ba réaction na yo ba action na yo opposaka façon no ya kozala tant problème ezali yaya yango nde ekosaleke ekokana komema changement na comportement ya vie ya mobali ose comportaka ndenge nini langage no ezaka ndenge nini basi basambelaka chaque fois bali na bango aza mabe mobali openza libaku mpona nga yo penza okoya kozamisanga lola nanga non avant pointe no musape epai na ye zongisa na yo moko comportement na yo lokola mwasi mo kristo ezalaka ndenge nini ndeko na ngai il faut osala effort faites un effort ya kosengaka ledi ya molimo mosantu mpo akoka na kosunga yo ose comporte malamu na kati na libala nayebiki eza facilité ekoza peta mosusu mais suite ya comportement na ye ekomita mosusu komoluka ochange ofrange mais eloko na kosenga yo ta mosusu mabe eleki mingi epai na papa mais na makasi na yo moko okoka te chaque fois sengaka lisungi ya molimo mosantu aza wana moninga ya ntango nyonso molimo mosantu akoede yo mpo okoka na kose comporte na kati na kose comporte malamu na kati ya libala na yo kozala na conduite ya malamu pembeni ya mobali na yo plus conduite nde kozala malamu plus mpe ekopuse mobali no akoka na kolanda nzambo ya yo alimoye existe po anini amona comportement na yo na bato basambelaka te ondire koza ndenge moko yaya eza malamu te il faut yeba eloko esengeli basi bayeba ke mwasi aza na influence makasi na kati na bomoi ya mobali na ye mwasi aza na influence makasi na kati na bomoi ya mobali na ye biso moko nde tokomprenaka te yaya nazwi biso na pokwa na lelo mwasi aza na facilité mobali aza na facilité plutôt ya kokopie bakaraktere mabe mpe ya mwasi na ye nakomisa exemple toza tomona bango mpe mingi na kati ya bafamille omona yaya azalaki vraiment bien ozalaki mpenza bien abali mwasi moko mwa bizaleli mabe ya oyebi mwasi wana ele capable ya koinfluence mobali na ye ayede mpe famille na ye te omona mpe mobali azali kosunga bandeko na ye aosunga bango su te influence yango eti wapi euti epai na mwasi yaya mwasi aza na influence elle est capable de séparer son mari avec ce frère mais sans que le mari en rende compte yaya akokokabola mobali mpe na famille na ye mais mobali azo rendre compte te ke mwasi azokabole mokie na famille na ye yaya nazwi biso fotie na motu na oke oza na influence ya kochange ya kocontribue na changement ya bomo ya mobali na yo tomoni basi ebele na bible so tomoni nani dalila azalaki pembeni na samson azalaki mosali na nzambe mais tala ndenge influence ti nani samson akoka na kodesobéir na oyo nzambe apesaki ya lokola bebeo ase trahir epai na mwasi donc mwasi amemi na mouvement ti afungwami mpe achange donc atiki ne nzambe vraiment ko mais andimi na ye afungwami epai ya mwasi ya mwasi aza na influence ya kochange makanisi ya mobali mwasi aza na influence ya kochange koganye mobali na ye na pete
Ce qui m'a pas dit, Azaka jamais gagné Tigelo, il y avait que Yomo Kozo Kona, aux autres jouer rôle dans yoté pour un changement et finalement. Il y a toujours la mot, il y a toujours le rôle Salomon. Salomon, c'est qu'il y a pour nous qui pas dans Zambé. David a dit l'homme selon le cœur de Dieu. Mais nous avons beaucoup de boya. David a tourné dans le bien, Salomon a tourné. Il y a Salomon tourné la peine Zambé. Salomon, ça la peine ma camomille dans Zambé. Mais ce qu'il y a Salomon, basi basalani, influençant finaye, baloko la montée mané pas dans Zambé. Bible de 1 Roi chapitre 11 verset 4. Bible dit, ces femmes inclinèrent son cœur vers d'autres dieux et son cœur ne fut point tout entier à l'Éternel son Dieu comme l'avait été le cœur de David son père. Basi, kiti ça va incliner mon thème et qui et pas y a banzambe na bawo ya bapaya. Bible dit, mon thème mon Bible ça qui ne se pas dans ensemble était ndenge David papa na yazalaki. Ya de la basi comment bakoki ko détourner. Basali on a ndenga mabe ba basaki penza basali na nzambe balongoli bango na nzela ya nzambe batie bango na nzela ya nzamba bapaya. Influence, moi ça c'est influence. Ce qui bango basali on basaki na molimo mo santé. Basali yango ba gagner pe mibali na bango na oyo bango balingelaki. Ba pepi ba fi na bango. Ba memi bango na ndengo bango balingelaki. Ya boni yo oza na molimo mo santé. Il y a besoin d'avoir mon santo. Au cours de ça, la mieux qu'on est capable de faire. Par contre, ça là qu'on a déjà mabé, mais yo cours ça là qu'on a bon sens pour la nini. Au coca, na ko gagner pe mobile na yo. Au changer comportement na yo, mobile na yo peut changer. Il y a moi si hasard l'influence. Ceux qui ont dit que ça la heureuse na carte de mariage na yo, il faut que se battre. Au sala makasi, au travail comportement na yo pour osala na au kokata ko sala facilité ya ko gagner au bali na yo. Zala na bisa zala na comportement malin. Biso pasi to ça na facilité pour changer mes balles. Ceux qui ont changé mon balle, dis-toi que yo moko nano au fournir nan de forte nan au travail caractère na oti. Mon balle na moni asa convaincu na conversion na yo. Que na vie chrétienne na yo que au sambela. Donc asa ka jamais convaincu. À mon akala donc on dirait na bato ba sambela kate aux andeng moko na bango. Et ça dit à quoi? Suite il y a comportement mabé. Plus comportement de ça mabé, il y a mon bali n'a jamais pour changer. On demande qu'un comportement mabé. On demande qu'un makam mabé. N'a pas de son devoir. Il y a yo moko sala dans ma casse. On travaille comportement na yo. On travaille caractère non plutôt. Ceux qui ont ligne vraiment ont contribué. Na changement mobile na yo. Comportement mobile ne changer. Un jour pe mobile na yo ayamba anti melanzambe oya yo banda ko travailler caractère na yo. Bible zoloba ya to kota to partager vidéo banda ko commenter liker tinda vidéo ya conseil aux femmes et que de musika moi si mo ezaka makas azo ke l'église neta ke ndagate azo sambe la chorale ba mama zali département nyonso makambo ebele azali. Mais bref, il y a convaincu mon anakate na kati ya bomo na ye tinda vidéo tango koyoka tango maloba oyo conseil oyo apoko na lelo moi mon centre aussi mon motema na ye a travailler caractère na ye pour ezala pon oyo comportement pe ya mobali na ye et ko changer. Bible ezoloba ceux qui n'ont pas s'abonner te na chaîne na biso yaya ezamalam okoka na ko s'inscrire na chaîne na biso ya YouTube Armée de la foi internationale TV et si kawana okoku taper ba vidéo belé il y a conseil aux femmes il y a ba bigaël il y a ba prédication et ko ba disusu ko pambola bomo inayo ya kimo Kristo yaya tozoloba si tu veux être heureuse dans ton mariage bats-toi de faire toujours des bonnes choses auprès de ton mari. Ceux qui ont lingi osala une femme heureuse oh umela na kati na balaya il faut osala makasi. Ya nous sommes appelés
il y a que ça la makasi. Au comportement mobile na yo est changé. Makambo eza litomba po na yo. Impolitesse. Ceux qui nient makambo nyonso wana oyo za komona ke il faut ça yango à cause de la crise ceux qui ont gagné mobile na yo tika yango changer comportement na yo okomona ke nzamba ko la grâce mobile na yo pe a changé. Plus on pose à la dure, plus on pose à la tête, plus on pose à la soumise, plus on pose à la poli, il y a un atome multiplié par retraite, atome salinérine, mobile na o changé. On demande que la diable moko pembe na yo. Alors ensemble, ils ont dit dans Proverbe 31, disent qu'il y a dans la 12e Bible, les autres qui peut trouver une femme vertueuse. Et cette question, bah tout dit, moi si il y a ma yelle, moi si il y a ma larme, moi si il y a ma larme, moi si il y a langage à ma larme, moi si il y a comportement ma larme, moi si il y a azana makamunyo so presque à ma larme. Bible dit, n'a pas trouver il y a une question, c'est que c'est difficile pour pas qu'on trouver moi si on est vertueuse. Mais nous avons c'est difficile, mais c'est impossible. Et ça n'a pas femme qui a bon sens. Et ça n'a pas femme qui a comportement malade. Et ça n'a pas sûr qui déjà brisé. Pas gagner mi balle na bango na kati na Yesu. Mi balle na bango bazaki na comportement mabe. Mi balle na bango bazaki na lolenge ya mabe. Mais lolenge ya basi na bango est changeant. Bible dit qui peut trouver une femme vertueuse? Il y a que mon Dieu t'accorde la grâce que tu sois parmi ceux qui peuvent être comptés comme des femmes vertueuses. Il y a osala parmi eux va compter le cola basi ya malamu, basi ya bizarrerie malamu, basi ya comportement malamu. Pour Nani, Bible dans le verset 11, l'équerre de son mari a confiance en elle. Il y a ceux qui comportement de sa malamu, mon bal non ça a confiance en lui. Il y a comme ça, mon bal ça a confiance non dans le bal. C'est pas facile. Il y a une facilité. Parce que c'est difficile. Nous ça la peine la confiance. Son on la combien faire la confiance là. Il y a une bonne chose. C'est pour comment on a confiance là. Il faut qu'on appelle dans le bonne conduite. Il faut qu'on appelle comportement malade. Il faut qu'on appelle bon zambe vraiment katina yo. Pour qu'on appelle la confiance là yo. À qu'on appelle la confiance en zambe là yo. Le cola mobile il y a Proverbe 31. Bible zoloba mobile na yé. A confiance na yé. A ça la confiance na yé. Bonne année mobile na ça la confiance na yé. Parmi moi si on n'a pas trouvé femme vertueuse. Moi, je suis posé. Moi, si il y a langage à ma larme. Moi, si il y a un bizarre ma larme. Moi, je suis hospitalière. Moi, je suis soumise. Bible dit, nani akoki kokuta nanaye, nani akoko joyer. Il y a tout cela qui m'appelle. Mais dans le Seigneur, il y a une possibilité parce que le Saint-Esprit, il est là pour nous briser, pour nous conduire, pour nous façonner. Toujours il y a une église, il y a une église, et ça n'est pas un garage. Donc, bazo déporcelé, puis le lingo de Yewana, Papejo, Marteau, Boye, Ozongi, Boye, redresser, Yomukie. Il y a un moment, ceux qui sont église, il y a des nations qui ont changé. Ceux qui ont changé, et fini ça en zambe na biso. Ceux qui ont changé, mon bali na yo, on dit jamais qu'on dit manzambe na yo. Il y a où faut ça la macasse. Bible dit, moi si on a nanya pour trouver yé. Moi si on a Proverbe 31, Bible dit, mon thème ya mon bali na ye, et c'est la confiance na ye. Pourquoi son mari a confiance en elle? Pour Daniel, mon père n'a pas confiance en elle. Bible répondre dans verset 12, Bible dit, elle lui fait du bien et non du mal tous les jours de sa vie. Yaya, merci pour la fidélité, merci pour la confiance. Vraiment, Nzambe nangai a koka na kopambola yo, Nzambe nangai azala lisusu favorable
capacité yo asunga yo ozala vraiment mwasi oyo oko comportement na yo et contribuer pour le changement na yo. Langage na yo, ta façon d'être et pour contribuer na changement ya mobile na yo. Bible lobi mobile na za confiance na. Point mobile na za confiance na. Point mobile na lingiye. Point mobile na zolo ba makambu ya malamu na ye. Bible lobi pour moi si wana asalelaka mobali na ye makambu ya malamu mikolo nyonso. Balobi teke azaposalele makambu malamu tanka balinganaki. Parce que na kati na bolingo mingi ezaka ndenge wana. Première zen wana, sentiment liboso wana, premier amour wana, et même moto moko, flamme de feu, flamme d'amour, et puis la kamakasi. Moto abolingo pelaka nakati ya mitema omona basi mingi asali ya mobali malamu asali ya mobali malamu mais tango yo kutana na makambo susu oyo yan akana kitakuta nango alota kite kwa kutana nango omona tapu susu akomosa ale makambo mabe ya nzamba sunga yo sala makambo malamu osala makambo mabe te Bible ezoloba mobali na ye aza na confiance na ye. Mobali aza na confiance ya mwasi na ye. Mobali wana linga mwasi na ye. Mobali wana asalaka ba eloge pona mwasi na ye. Pona nini? Babi po mwasi wana asalelaka ye bolamu mikolo nyonso ya bomoi na ye. Mwana nanga yo ozoluka changement pona bomo ya mobali na yo. Olie ya kobanda kosala makambo mabe ya sala makambo malamu. Olie ya komanifeste kaka ki impolitesse. Olie ya ozala teti liboso na ye. Olie ya kose méconduire na kati ya libala. Ya soli na mobali na yo. Oza na confiance à mobali na yo. Oza na posa vraiment ke bosi bana nyonso oyo. Nzamba tena kati ya libumu na yo. Yaya eloko na kosenga wana pokwa na lelo. Yeba kosala makasi kosalela ki bolamu. Salela mobali wana bolamu. Kotala molenge na yete. Parce que ce qui lelo a changé ezala bien pour na bino. Ce qui comportement oya salaka ememelaka bino ba trouble. Comportement oya salaka nango ezango sa bino kimia. Comportement oya salaka nango yango koma ko pousser même pour te divorcer. Mais ce qu'on sali ma casse, yo travailler caractère na yo. Travailler caractère no nani. Na makambu yo so papa azo reprocher yo. Yaya parce que ndenge to saboye, mutu amiyeba kate. Mutu amiyeba ka azate. Mutu nyonso amona ke azamala. Mutu nyonso amona ke ya azana na raison. Et surtout la kati ya libala. Mobala amona ke façon de se conduire et ça malade. Et moi si fait de sa part à ce moment le lenge oyo azotabwa na kati ya libala na ye et ça malade. Donc pour tout so alika ko raison n'a pas na ye. Ngaza na malamu na naza na malamu yaya mais et loko oyo ko sala. Et loko nyonso mobala zo reprocher. Comportement nyonso mobala zo reprocher. Le lenge nyonso oyo azomona malamu te ah maman langage boy ah maman ba haute opinion boy bien te ah maman habillement no boy ah maman le lenge so le belanga et loko nyonso oyo obala zo reprocher yo ya sala makasi au travail au rejeter yango plus okolombola yango na kati ya bomo ina yo ko se forger ya osali makasi au changer comportement na yo au monde que changement pe pour la mobile na yo et kozala nango ezanango facile ya so ki basi ba ozana makoki ya ko influencer mobile na yo aseloane na famille na ye apesa mutu boye potete akabela mutu su boyete asalisa mutu boyete mobile pa yo kelio et bon soki yo changer ya ko changer te soko za d'influence wana ya ko pekise makambo su patika yaya c'est comme ça pe na makoki soko travailler caractère na yo na makambo ya lingaka
yaya okomona ke yepe akoko changer comportement na ye ti lelo mobali na yo achange comportement te po yo pe ochange caractère na yo te lolenge no ya kosi comporter na kati ya libala ezomonisa te lokola mwasi ya libala sala makasi yaya osalelaki ebolamu osalele mabe te ntango yo oyo ozosalele malamu nde yango ekosaleke comportement na ye ekoka na kochange ya nakomi na nga vraiment na suka ya émission na ngai nzambe na ngai apambola yo nayaki lelo na 22e principe nalobelaki mwasi esengeli asala makasi acontribue mpo na changement ya mobali na ye azobwaka deja video na youtube okozala deja à la page mpona kolandaka bavideo na biso ekozala malamu kokosala te kopartage nzambe na nga akozanga te na kokanisi na yo yo ozocontribue na avancement ya mosala oyo nalingaki nasambela mpona yo yo odisposaki ntango na yo kolanganga na kati na émission oyo conseil aux femmes nzambe alola mosantu na Israël napesi osusu merci une fois de plus mpona grâce oyo osalaki eke nakoka na kopresente émission oyo e losambo nanga ezali na motu nyonso oyo adisposaki ntango na ye mpona kolanda ngai na émission oyo mpe ata na oyo ya kolanda nsima nzambe kapasité ye sunga ye façonne ye brise ye o losambo nanga ezali akoka na kozala mwasi ya bonne conduite bon comportement bon sens lolenge na ye kaka ndenge bible soki mibali bakozala kane te na parole mais na conduite ye moko akoka te bible elobi na makasi te na nguya te mais c'est par toi l'esprit du Seigneur tu es là pour qu'on aider tu es là pour qu'on briser tu es là pour qu'on changer moi si moi donc la comportement ma paix donc la langage ma paix donc la réaction ma paix donc la action ma paix donc la mauvaise pensée soudaye capacité à se conduire malin à la canal il y a changement de comportement sans besoin de sans qu'on puisse j'ai dit que ce soit les personnes qui nous ont été soit le groupe de l'alliance na comprendre ya nzambe na nga pambola yo asalelo molamo yo moto opesaki nga lisusu ntango kolandanga na kati na émission oyo tika eke bolamu nyonso oyo lelo ezosima ezala favorable ya libala na yo ciao tomonani par la grâce de Dieu soki nzambe akoli